Abonnez, vous abonnez, la cœur sensible TV. Merci. Parmi ceux ministre avec des tiges aussi, qui est la cœur sensible TV. Wow. La caca, cœur sensible qu'on changeait, parce que la Bible est changée. Si tu as la rara bon, tu vas en arabie, sont partout. Ministre avec des tiges, aïe, t'as beaucoup la posté, puis ça va mourir, n'a pas mourir, zignon, son, moi, on vient sur, hein. C'est la rabia dans la communauté. Moi, dans ma carton, là, yo. Vous abonnez, la cœur sensible TV. Ouais. Parmi ceux qui ont ministre avec des tiges aussi, qui est la cœur sensible TV, bataille à caca. Pamola Maé. J'étais parce que la Bible est changée. Si tu as la rara bon, tu vas en arabie, sont partout. Merci beaucoup. Massia, Massia. Moi, on vient et ça, c'est la communauté. Mais ils sont, tu as parlé, elle dit, maman, il y a une bête, elle est là. On a voyé qui ça va tout. Sauter l'ingio fin à mon tout. Finir ma fin à eau et zami salanaï. Mais pour inventer les. Bah inventer, puisque bah kosaka. A saler le beau dieu. Pour y opérer réputation et béba. Pendant la hâte, n'a zé, pour les autres balles à la tête, la vie n'a eu. Et ça n'a pas ce que mon appétit, mon en France, awa. Tokotan a combo été, mais tant que tous les autres va combien la vie sur Domi. Bah soro diong va inventer à kaka. Bah oui. Mbote na balandi nyonso balandaka cœur sensible bipa nyonso bozwami bozwa gros bisou euti na cœur sensible nebi ke malgré ça mais nazo senga kaka na mabota nyonso bokuta mana kimia nzambe yende mokonzi asunga biso. Demo oya 666 ebengami na kombo ya COVID-19 elongwa penza po ezo deranje biso na ndenga kosakana te bato bazangi kimia nzambe akosunga kaka ya za alpha e omega bala nyonso bolanda cœur sensible oyo tokotonga kongo ya lobby na edikaso ya maramu. Na nyonso oya kitoko, oyo nzamba lingi to sala, oyo pebiso bato esenge to sala, to longwa na ba distraction ya pamba, to longwa na ba bezi muke zanga tina, to longwa na ba insanite. Tango bolanda kabiso na ba rezo soso, botala kabiso parsi parla, fremeza ke sengo mingi. Babenga kabiso pe cœur sensible kingandi mais nandenge tozana katsa bandaku confinement oyo nde makambo peut-être ozo ebate osala nini voilà nala kisabino direction esengeli bolanda toke na mutali boso ba oyo nyonso bozana katsa bandaku. Soki otali cœur sensible, au Monique Olimbi, au Leki na Diki na TV, au Kokomaka Kandengo Zomoni Lawana, au Sabone, au Koyo Kapenza, pe au Kotala, ba émission Kitoko, au Kovanda na Mama Bokilo, Papa Bokilo na Bana no famille na yo, na Katkuna insanité mouke Zalakate, Dikina TV ami respectaka azo sa musala na e bien vraiment bo kende bo s'abonner le plus vite que possible po bato to kotonga na bango Kongo ya lobby ezali nde bandeko oyo tango okoti na kata chaîne na ye ozomona penza kimia ekutami oyoki débit à la fin débit jusqu'à la fin. Insanité mon côté, a beti kaka lisolo ndenge zaila ki ndenge ba pesela ki ye, a bou pia. Bo potambangu, bo kende ko sabone, na Dikina TV, la champion. Ya fandi na Swede, aza ko Swedane kuna. Voilà. Boyoki, toleki na bande kwe bele bele na zana bango awa, toke na mama na biso, Ijika bébé, voilà to benga maka. Natangu obengami okumona batu batangeli yo.
bandeko oyo bazo sala musala kitoko na kati ya communauté congolaise batangela kabiso ba ijika bébé bokende bo s'abonner ao sa musala na bien aza molobeli ya mboka tango ya pasula kampoke ya lobaka soki osepeli sava soki osepeli te okomeli a bloke yo po ezana bandeko ebele lokola ba mesana mingi na ba insanite akokote pa ya mama na biso ijika bebe azo pasola mpoke kotalisa mokili ndenge ezotambola okomona basorodiongo bankadi ya mpemba ndenge kaka bakomaka vraiment bosabone na chaîne ya ijika bebe okomona mpenza baemiso ya bien boratete bokende le plus vite que possible eza bandeko oyo tokotonga na bango kongo ya lobi po mitu ezo rezone nanu merci beaucoup bokende bosabone ba oyo bozali nanu kuna te. Voilà. Tozo continue na bandeko yo tokotonga na bango Kongo ya lobby. Oyo ezali ke okoti na ba chaîne na bango insanité vraiment insanité. Tozo landa kaka ba émission. Début jusqu'à la fin. Okomona mutu a pasoli mpoke. Ba oyo nyonso balandaka biso na bandeko na tie. Nanu okenda ko visiter la marena atatute potambangu okende penza ko s'abonner et que ça la bien makasi bandeko ba kotonga Kongo ya lobi ezalinde ba ya atatu tv ndenge ka kozomone la ngwana ndenge ko komela vraiment Kongo ya lobi to lingi ba insanité elongwa na kati ya réseaux sociaux Kongo ya lobi tolingi media échanger media penza échanger batumi tout esila Kongo ya lobi ça veut dire tango ba coronavirus o ekisila tolingi nde komoko na mususu Kongo ya lobi vraiment to sana posa ya batu ya boyelo kona ba atatu ya sala ka ba mission na ye atali simu kilindenge zo tambola apesi toli na ye. Vraiment nzambe apambola ye bisika oyazali na ndenge abikisie na coronavirus tala nzambe ndenge asala makamu na ye atali peut-être bolamu moko oyi asala na mukili nzambe abikisie na coronavirus vraiment bokende osabone ba oyo bakotonga Kongo ya lobi tozokoba bolanda tozoko bakaka na bandeko totonga na bango Kongo elongo oyo ezali penza ke okoti na site na ye okomona penza kimia ekutami mama na biso Irene Masiandoki okokomela kaka ndenge ozomonela wana okoti na chaîne na ye osabone eke sala bien okozwa un plus oyo ezangaki kati na bomoi na yo asalaka ba emission na ye bien ndenge ba peselie ndenge ya kobetela vraiment bokende bo s'abonner po batu esengeli batonga Kongo ya lobi ezali nde bandeko oyo lokola ba Irene Masiandoki okomona na kata chaîne na ye ba insanité ezate a beti lisolo na ye atei na suka Jésus revient bientôt Abu Pia. Nde bate sengeli to landaka peple kongole nde bango yeyo. O ezali ke na chaîne na ye insanité muke ezalite. Po bana na biso ya poto partout bakoma koyoka Lingala. E sengeli ke to landaka ba chaîne oyo. Vraiment bo pota mbangu le plus vite que possible. Bo s'abonne na Irene Masiandoki. Mwasi ya batu ya papa. Voilà. Toleki na ndeko mususu. Ndeko yo bozo mona ya zo pasola mpoke mikolo yo
Ndeko bozo mona, kombo yangwana, toko tanga na biso. Ye na tango azali boso ya television na ye. Azo salaba emission. Vraiment paso la kampoke na nenga osakanate. Papa na biso, noko, ndeko. Ya vani na France, na kombo ya Deschaudenar TV. Vraiment Deschaudenar TV. Bate bele bazo benga kèr sensible. Moussala ki toko. Vraiment, natala ka e kèr sensible. Azolo ba vima très bien. Aza ko explique ba emissione ki toko. Natangu nde kwa zana témoignage ya boye. Kola la pongite Luka o sabone. Na Deschaudenar TV. Vraiment, kuna insanite moko ezalite. Ami pe saka respect. Po azana bato bako benga enoko, papa leki, ba chaîne, esengeli bo sabone na yango, nde yango. Voilà, na yango, te continue maso na biso, bo kende ko sabone, puisque nde ko penza zo sa musala ne kitoko, magre sa bankadian pe mbaba soro diongo, ba zanga kate, bata mite mamabe, oye zali ke ba moni emission, ba bengi ndeko, boye. Eza kaka ki soro diongo men, bo sabone. Insanite mouke ezate, toto nga Kongo ya sika. Natango moni epaye insanite ezalaka kokendete. Po, plasi insanite ezali foko yeba ki moutu wana, azana misala mabe, azana ndoki. Po eza normalite, koyo kaka ba insanite na kati ya rezo sosyo ma finga ezanga tina. Ba gromo ezanga tina donc ba chaîne na ndenga boke nakate oza kokende ko oza ko baksa envoûtement. Voilà Deschaudenar TV, rien que la vérité. Voilà to leki na ndeko mususu. Voilà mama na biso Nitu na ebite soki na chaîne pa ko mama Nitu asala pe ba emission na eki toko na landaka ye. Vraiment, ba tout ba kotonga Kongo ya lobi ezali ba mama na biso neti ba oyo ba Nitu. Bo kende bo sabone epa epenza oko silisa konfinema na yo malamu na kata ndaku. Epa epenza oko zwa implis nde ba mama na biso lokola ba Nitu. Na epi vraiment te soka zalaka na France ou bien Angleterre. Mena landa kaba emisyon na ye, bo kende ko sabone mbangu na mama na biso Nitu, ye penza donki ate ya ka penza a paso la kampoke, eza ba mama o ba mipe sa ka respect, nde konye so komo na emisyon a kèr sensible ba lobeli mama Nitu, tindela ye, loba ke kèr sensible a landa kayo, pe atindi batu ba sabone, ebele, vraiment, ba oyonde toko tonga na bango Kongo ya lobi. E pa ya ba insanite penza kuna mwayete. Mwayete. Po toko tikila ba na biso nini. Na tango moto azana desordre na kati ya rezo soso. Sala attention. Petetre. Tango ya zolo ba insanite wana. Azana ena descendant o tikila te. Azana ena famille te. Me na tango penza moto azana bo moto. Natango penza mouta azana bo moto bandeko. Foko sala ba emisyon ya kimia. Po lobi na biso bako tangi la biso makambu oyo. To sala kanakati ya rezo sosyo. Voilà bandeko nangaye. Tozo mwona natango ndeko. Li kama ya liwa ezuye bako miko bimisa ba video ya kala. Oyo mouta sala buzoba. Oyo mouta asala soki nini. Nde yangwana, tout ça l'attention, tout l'andaka, bandeko oyo, nazo tye la bino awa. Ba atatou, bangwana, bo sabone, et que ça la pinza, bien makasi, maman la bisoye yo, ijika bebe, bo kende bo sabone, ye a paso la kampoke na nenga blakite, a paso la kampoke a limbo, li pinza très bien, voilà. Nous, on est là, rien que la vérité. Voilà. Dikina TV.
yepe epai na yeba insanite zate aza mwana malamu mwana oyo bandeko bon mwana mère petite sœur nangai dikina ye aza vraiment na mutema moko ya bien na tangu ayebili kambu ako dévoiler yango po yo pe ozwa bénéfice na likambu wana azate lokola ba sorodiongo mususu ayebili kambu azo linga ko yebisa ote po yo ko vwama mais mwana mère dikina TV ouais ye aza mwana ya Suède ye aluba nanga ya bi mwana mère na bombe la ole kambu ya esala yo bien po YouTube nga za tata na obe mama nanga YouTube ya zani mundele mtu nyo soyo courage na yo kaka vraiment bo kende bo s'abonner na dikina TV yike sala bien makasi. Voilà, na suki na nga penza awa na luka de show de Nark TV. Voilà. To suki penza awa boke nde bo s'abonner na ba chaîne oyo ndenge boza confiné na katandaku awa penza na bato nyonso tu na tie awa at okozala desi ata mukete basala musala bien insanité zate. Yo muto tala ka ba insanité. Oye bakate ke o baza kwa mvute yo. Tala ba chaîne yango yo. Oye balubela kamboka. Oye basala kamusana bango bien. Oko mwona ba gromote. Ba rando kuna ezalakate na ba chaîne yo. Waya. Natango luki rando na ba chaîne ezalakate. Awa. Oko zwa implis. Me. Tango yo ozo tala. Bato basila bo moto. Bateau basila pidère mais vous en foutez vraiment cœur sensible à ceux qui awa à ceux qui penza awa na bande kotu ndenge balandani wana voilà na sali publicité na bango pambate po basala comme ça na bango bien po na ndenge toza kofre na katandako. Ba chen esengeli kolanda yangoye. Eza pena bandeko moko mususu ona ebi bakombote. Basala ape musana na bango bien. Bo bengi. Bo pesi bakombo na bino. Toko sala emiso mususu. Frema na ebi ke. Apar bango. Poto koko zwa nyon sombala moko te. Apar bango eza pena bandeko mususu. Oyo bazo sala musala malamu. Benga kek sensible. Lobake ah mwana mère ndeno bosana kinga yope oleka na publicité ya bato o bakotonga Congo ya lobby o ezali emiso ya bato bakotonga Congo ya lobby voilà pona zomona na tangu bato nyonso zolanda bango okozwa implis okozana kimia voilà ndepena na suki awa Atatu, nzamba bikisie na coronavirus. Voilà. Alobi mobali na yazala ki toujours pembeni yako edeye. Omoni esengo yako bala, muntandu. Hey, Atatu. Muntandu. A edela marena Atatu. Merci beaucoup. À la prochaine. Bye bye. Voilà. Bon s'abonner pe na Cœur Sensible TV. Hein? Bobo Sanate. Ciao.